Maison DM Production, des fêtes meubles, Elengi ya Ghetto, Namasengi numéro 193. Ok. Mama sani togwe mama terindo mani teri muri na tolokele aya menengi bwana selo yekele mama ila ikejila limatama mama matama mahika matama koko mama matama wa mona patika jua kande mama mama kineni matama maida matama koko akuko na buma jadi kina itena bila kande baba iriya ya ile kuka mama ina mama na kokila beni jadi datansa togwe maji umba tolokele baba anguga maji umba golele abikuma uye na uya kuna toko abikuma usiza bana bapeke ya asesele fe abikuma musanta bambele wa mamu abikuma musanta bambele wa mamu kabibedulu bedi la bambele wa mamu kabibedulu bedi la bambele sesele fe nani bazo benga yo bato nyonso babenga bazwa voilà kochanger ba numéro pourquoi papa mbuta metro makengo na moi c'est Christelle Mumba bazo benga bazwa voilà je reste téléphone nangande bunga ki yango moni numéro nange ezoleka mais pour ça signe blanche oui non ça lisango lobi déjà partir à lobi non que non ça signe blanche pesa na numéro na o ça la siko na oh non ça la siko 089 19 69 373 bandela non 089 ok 19 69 d'accord pour mes amis, pour mes abos donc les abos on a top tout ça na oui na poko yo za faire na ngai moi papa kamozoli kana ndako papa maman et ça quand même tout ça ba tout ka ba biloko wana et ça bien na solo la kina la vie nous angola moté ma Daniel quoi ben expliquer ba on avec ba ben mayo on faut tika téléphone dans la ouvert papa maman zali papa bena boutique bala boutique sur na tongo du temps yo bimi maman pas bimi abima ki na biso a retrouver votre na yo bona nda yo ko mina net mi so ko boni na petit frère na ngani na ko so be côté akoma pete na bino bana Frank Ausoko baza italien akomela pe note akomela biso afisa ko kumbote mama bima kilemo apa tozo ye bate ngapi na zo ye bate bino bomo bimaka botike biso bana ndako tozo ye bate kala kene musala na tongo na komi na musala ake kuta lettre o ba licence ngai balongoli nga musala na zo ye bate abenga na mama peut-être yaza ko tala camarade na ye awa papa malongoli musala longo musala na yete na sani lubana usali no nini alors safi oza ipa camarade na yona yaka na zonga na ebi keza na kwa zonga na ndako ngaba longo na musala na ebi petit na te
Malongolo musala ce que tu reçois quand n'engeni eh c'est faux on se reprocher na rien et puis le côté yibi mbongo te mbongo ni oui parce ba boso mbongo bosi ko balongolo ka musala boyi papa yo sala quoi wala ko on a bien le nom de camarade si como camina moyo Samsung on a musala na kina musala ke kuta lettre oh Dieu révoquer licenciement avec privation de salaire donc on peut s'en attendre de compte c'est pas pour se reprocher rien au sala ta chef on est là il est monté et pour te vivre ndeni na bande ko kalma ta mikate na porte tika na kete kakata na zandu tika na defsa ta biloko tika siko yebisanga papa na minute ozosala te nga nazosala te bana na yo abanda ntongo ata lipa balete pa camarade na ke masolo ebele po ntango mosu na ozota mwa sakombi ya loso mpo na ndako provision mpe silaki le malheur ne vient jamais seul provision ezosila bazolongolo mosala so nazo continue mpo ya cousin Jacques Ntingi Mwanza na mwasi ne chute te peut-être so bakosunga nga ta mokemoke na tanda peut-être mosala mosu ekomonana je sais pas nga nayebi eloko te bébé nayebi mpe eloko te nasali nini ou quoi nazo se reprocher na c'est papa il y a quelque chose où yo sali mais oui yango poka uniquement sali eloko te maman ba évoquer yo et puis le salaire ba kopesa nga naza mwasi na yo mwana na yo ya liboso yeyo ya mibale yeyo yebisa biso vérité toza enfant pardon mon mari die ninga apa banda université to suka wa hein c'est faux yaya papa ayaki kala est-ce que botuna kiena nous bien vanga na ya ndeka kongeza ko expliquer tuzoyeba te tolo bana kutu ke toza na nzala banzimba la moke ba ete nalandi nanu yaya na ndako aexplike nga bien aexplike nga nazo comprendre te oyebi kelobela kika na mosala niba bapesi na lettre balicencie ngai nalongi mosala nazo comprendre te banonga pourquoi nazo comprendre te elo nasali vraiment nazoyeba yango te donc nayebi te sikoyo nazoyeba te na kofuta ndako tuni mpasi moto akosunganga ata mosu eza demontre mokonda na Suède bien Blaise Nsakala na 7e na France bato akosunganga sikoyo bamona mpona nafutaka ata ndako parce que situation na commune donc nakokoma na situation moko difficile na mwasi na bana oyebi ke basi bakokaka mpe nzala te même ma soeur qui est à Luanda Nathalie Mvula na mobali na ye Marcel Babelo bakoki mpe kosunga ngai mais des fois moi hésitation peut-être balétat bachance à Luanda mpe koma mwa mpasi donc ok mon vieux avec lingandi epesinga mpasi sikoyo mon vieux est-ce que ti ozwi lettre wana yo mosu okati na yo osebaki ta mosu osilaki mbeba epesi lettre wana ozorekomande te kosali mbeba en tout cas nazo se reprocher na rien nazoyeba eloko nasali te nazoyeba kaka efali nazo makoli moko oyo entreprise esengaki nga efali moto ya metro makengo na Suisse na Zurich atindela ngai mais nayebi ke bakoli wana ntango moto ya metro na ngai atinda yango ezwaki mwa retard mpona fretango peut-être moko ekomi na retard et c'est patron c'est ça infraction etikalani akanga kambe na mais oui peut-être yango je ne sais pas donc ça me fait très mal et là tika mosala elongwaka ya moyo ok c'est bon nayoki mon vieux dommage kaka kose faire vivre ndenge nini na bana na mwasi alors osalaki na ngai nayebi ke nga mpe nakotika yo te nakosunga yo de temps en temps so mwana ndako oyo ezali tinda mwana aya mais eloko nakoyebisa yo mon vieux prier le bon dieu prier le bon dieu nzambe akotika yo te soki ke réfration ono ozwi eza na sens moko te nzambe akondela okotisa société balaki mpe kone peye baavesi alors na mpe nayebi ke chance konanga na bino balaki na matonge tosalaka kuta ensemble naleka na agence nazwa
kolimo uti pa Pativa ou na Caroline Nord otema ya Valérie Nangana azui kolio na timbi na moi quelque chose les grands flous c'est bando et puis on dit bien ndenge ni vient na yo Johnny na baya ye wakanga téléphone kanga numéro na lingeta ba na ebi mais son a dit quelque chose on a mis 25 oui, allô Yaya. Arrête. Na changé te. 081 514 36 99. So bengi ozanga moko. Anniversaire. Ya na opera makasi yebisa meku makenge. Na mwasi ne mambumbu. Miele. Mokodi sana modie. Numéro yango anu pesa pe ya fi makengo na Mireille makengo. Na mifi makengo. Pesa bango numéro na ngai po ba baza na numéro na ngai te. Pesa bango ba benganga. Merci, na kipe na bébé na nga telemenga. OK, bisous, bye. Oui, bébé. Maman, parce qu'on a il faut qu'il a quelque chose. Banda tongo na tika lolia ta même pas li pas 200 francs au na tika lolia ngote pour non sukande ni. Pour na kende. Ya. Mais faut luka solution parce que on a Ya solution na koluka ndenge nini? Solution faut tout na papa na bino bébé. Ngana mandai koteka papa na bino abwakanga biloko na misu na bino te bona ikoloba. Natika koteka nateka kate na sala leloko te totalelaka ye. Siko ye omusale sili. Yebisanga na minito na osala miracle nini? Siko ngana olia te. Faut le cas solution pour nga na nzala makasi. Papa mazanga. Papa zawa. Papa zawa. Fallait solution na de papa nda pesa bino muganga nini ngo mama. Ya pour nous expliquer les qui nous comprendre ngaite. Tokolia wapi tokolia nini mama nganzala banda tongo talipa 200 francs exact. Ce qu'on a mis sur ya. Nazana mbongo te. Nazana mbongo te ngeni siko. Azana raison. Elle faudra raison parce que ton nouveau na kaka boy to la mukina tongo même lipa 200 francs toujours kokolia tous ana ngoti. Elle to côté maman. C'est fort ça raison. Azana rebos ko yikutu mwa muki biso ako supporter te. Ya solo penza bana mikie ba yoka na bango conseil tata zana nzala. Donc malobo nga na 27 nolobi na putu na expliquer bino nyonso. Fallait pour le lundi papa bino ba bébé. Ya zate. Au moins yoka otiki biso mo yo po bimina OK. Kaka bongo koma ka ko na ebite donc dialogue na ko ezala raté. Papa ko bimake yo po bimoke na otiki biso. Normalement, il faut le cas solution parce qu'on ne peut pas rester comme ça. On ne peut pas rester comme ça. Depuis le matin, même pas quelque chose, même pas un petit morceau de pain que je mets dans ma bouche. Je n'ai même pas mis quelque chose dans la bouche. Au moins, je me suis gêné. C'est pas bien comme ça. Mais je me maman, tout gêné, l'âge de biso, gêne les arrosas conscient que nous n'avons que gêné, non ça gêne. Mais on a conscience et l'autre côté on a gêné. Pour ceux qui ont gêné, au moins Kevin Baben Jila Moulé, abandonné ko gêné na agini, na ajamukie. Mais les loyaux tozo loba a commis serviteur mouné na sekalemba terministe. A commis maître na ba gêne. Ceux qui bien pour mais ça na bino ko gêné. Et linga ki sala bien na minute to nganto benga ngo grève de faim. Et linga ki sala yo loko. Maman moto loba na biso ko simate, et simate. Yaza moi estomac na oyebité. Ngape maman to ba mwana moloba na biso. Jelanga kasi na ke na coin na ke ndo defela na ta mapa. Hein? Na defela ka ta mapa. Mais ceux qui papa na bino ye, bo loba na ye, bo tika ko déranger nga boy. Il faut te déranger aux maman na biso non. Tanzia. Ngana sekaka kaka mboti la bila. Mbore. Mbore nje. Na Brazzaville kaka mbore. Na mboko soki likana.
Ikenda kuna. Ndio kuto nzoka ba teke boza suzu kuna. To ye belawa. Isoko kela mading. Mading. Ojela kisa sawa. To njali ata na mading. Oje mading. Wande mboga Tanzania. Mwana yu angwana. Mboga nganja ngwana. Nanga mbore nje, mbore. Oye malamo. Mbote. Mboni yo. Oje malamo. Kuna bango bino kuna buzala kaboy. Soko bolo bi bona kena kibonuka, ibi kibonuka na mboga na bina bateke ba. Na kena kibonuka. Na kena likana ndio oyo na Brazzaville. Kifuluto. Fuluto. Na kifuluto. Bango bosoko bina mutu. Bonyo za malamu yo mutaje Oh. Donc andimi na ikaza bi mifacha Oh, kompo ko loba boye. Musoko lobi mbore. Nzembule. Emo kalupi. Nzembule wangi. Bono yama lamu. Nzembule. Bono yama lamu. Ni jalo kola boye. Nzembule. Yo yama lamu. Molupi. Ngapi malamu. Molupi. Bongo mbore. Mbore wane. Mbote kaka. Wane yelo belia. Yelo. Mbore nje mbore. Ngai lo kususu ya pasi. Nazana wawa, pale bateta ngai mpiki. Nini? Bateta mpiki eni. Bateta nabo. Bongo wane bolo kama mtetu. Boli mama. Ça va? Ça va. Ngana ina ngaka. Nani yeye yekutaka ngai. Bongo yeye kenda wapi? Yo zaka pa mbanya hii. Yo, mkoma nani? Mbosani ye? Mkoma de kiminga ye. Mantana. Mama sasa utala papa. Babuna Ile ye kama kasi ya. Tusala wale na Otrako. Otrako inesesi. Moi sina koya kala dali ya wese. Yes. Mama mbosani ngai. Ngana ye biona kosa mkombo mwana. Ngande mkombo kimi nani? Safi. Safi. Ojama lamo. Nada bien papa. Kasi namani mwana yawa. Ngana na uto kama tambongo yo mambo mamiere makyonga tindira kingai. Kasi bagi personalite. Mamba mieye. Amwasi ya makengo. Mboda metro. Boni ya metro azadie. Ajama lamo kasi mokoro wana andoba kinde. Ngana bianga je. Kaya ngana yukaki ko mitu na metro sente mwasi ni badala na ndango. Sente mwasi na. Mwasi telemi na famille. Mwasi je na ndako kendo sente. Umona wapi? C'est une formation ngana yoga na journal. Wale dalo kuta wana. Mwasi na yenda kama ti yime. Ko sakinga ya. Kama ti yime. Lu banda kama ti yime. Yime ye wana je tende. Yime. Kama ti yime. Aja mwasi ya Penze. akenda kusente ye zara. Kasi doktora sokota na. Kota na yoga. Ana ume ana ngake. Kila yo kenda. Mala buka. Tumora. Bobo hii. Nani sikama? Sikama wapi? Nini? Masina yo kwenda kana msababu bosani. Banda msara karawana. Mbona makai. Yo bosa na mingi eh. Kana bado nkenda kaka. Ko batu mususu. Ikolo yebiteke sikama izoni. Bongo msoke zoni kulizongilanga. Mama ngana kile. Merci papa. Okay ni bien. Ntango yo. Mbe malamo? Boy bien. Nikamboja tingana kile. Okay. Mama, ukode ah? Mutazana bana bikolo ni bale. Malamo. Bombore. Nimetika malamo na yebi ke ndenge ya ile kitu ya ngao. Na koma bukima yeye na zina ngai ndoki. Papa. Na kompanya bado ukipetia. Kwa kuzana zemi ndegi boto na zemi sopana. Ndoki nini mpeto. So azali ndo kiseka pesa kubo umeli na yiko. Umelo mote tukumale distance. Bana na sala mwana mkebi ngane bi kamara ne umeli. Umelo ngina bado mota bosa ni pona bado ukimisa dilo pembeni na yeye. Soki ya ye ala mezo. Ndoki Papa hiyo otonga kama kamani na bongo. Zambasu wana kukosa nini? Na ela ni sikama. Yaza kukosa kende kwa ila gani. Siko sobo vandi bon papa nti na moto na samtema. Lukuka tuida zanto. Ngamo ko yepa. Abudia. Ke au ko kateo mwana mbetsa. Mwana mbetsa fumuna. Na lakise bimambo. Adonga meka kayo. Ameka nga mama kamba mona.
papa chance pe kana ba prière nanga. Akotila ina vele. Wana yo mwana mkela kotila ina vele. Si papa kozando. Ngala zana kipameso mekindo kite. Ngala kipameso. Papa boni. Mkila za bien. Na bakoko na baza bien. Bakoko bana mwa bien. Elonga na yeli awa papa ça ne va pas kuna ndako ça ne va pas. Nga problème na ngazali. Bano ya basi sokuzana bangu izala kaka bongo na ndako. Faut kufungula meso. Bano ya basi. Ya mosa mazaka moko ya mosa ne. Mais soka bandu kutumisa faut bandu kusere na ndako. Mwana te. Akeya ye utali ye bien. Yo. Ah, ça va kota. Ake kusugulu landiri ye posoki bano zokutika bongo kusutika bwa zuri ozemi hein. Ah, tu moque moi. C'est ça. Papa, il y a problème dans les liens. Il y a beaucoup de kilos dans le papa. On a un monde dans le monde dans les balles. Papa, il y a une place là. On a un embalé de pouce. Embalé de pouce. Il y a des jours de jus au lit. Tu t'en es na kondi. Bon, des jours que vous avez oublié, tu as beaucoup de balles. Babali pour les meilleurs, pour les pires. Mon balle a ça, sous. Attends, ça vous ça, là, ça vous balle na yo. Et tout ça déjà la continuer. Les meilleurs. Les meilleurs pas pire ou pour les meilleurs et pour les pires, les meilleurs c'est pas ça. Les balles mon bateau qui moi bien. Kasi yo kaka songa na yé. Teta on fait pour comment nous le bachel nous balinga pour les meilleurs, pour les pires. Comme Michel. Na comme na chel te malam na lukana ta mbal na ngam susu ya bien. Ozomona olingi mbal no ya bien bala mo ke. Mbal su. Na yo kubinso makana yo kufingo makamba saite. Kuzwanga bo batata bazo bate. Oza kuluba paya camarade na yo bien seme kino bien. Osenga inga $30. Mais na senga tu izali zalaki. Mubali no yo bala kiyo. Sino so bako bomba dibala uluka mubali musu. Esprit yezo kuyela. Aza susu ne loko te papa. Ataza na loko te aza mubali na yo. Okuzala kuna. Place à place une place babutia. Oh, je m'étonne beaucoup. Makambo zo kubimso zo yeba mambo zo kubana. Papa yo bi souffrance mezo lekelanga kuna nda. Mbangwa ndako kuto tofuta ka mwa kule mutatindela ebiso Claudine Engomba na France atindeli ngambongo nasombela ta bana provision temela na futi nanda ye mobali musala na eni papa mala oboma na ngali bala nazo ya awa nazo boma na ngali libala moko lo malungeza la katela bilamba na kuma ola bako ba mapute nzuluka na kuma lokola moto oye na ulo bano chute. Maison DM Production, des fêtes à meubles, Elengi ya Ghetto, Namasengi numéro 193. Ok. Voilà Nathalie Mvula tena Luanda. La dispatchante. Nabia Nathalie. Yipsa Wabel Marcel Wabelo ko yipsa ata mobile na yo Marcel Wabelo. Banga na souffrir na souffrir makasi donc na tata ne lokote balongolanga musala hein. Comme ça Marcel Wabelo tati nangata quelque chose Nathalie Mvula. Ofandi kaka boye na benga mukwana ozobeta kara mais finalement olinga na kufa wa tundeni. Sufanda por mama pone. Na kwa sufanda. O que tá com buca yaya? Hein? Eu sufanda susi lokona mwana moko maternel na no ditete yaya. Hein? Bana no abale la nganzala. Na yo kuta oya mobali liboko na litama ya mwasi kuna mitanda na mbeto azolela. Yo su papa liboko na litama. Onde solution? Solution bimaka tongo kende. Ndenge papa kenda na musala. Faut que na kondima osokoli na batongo lati yo wana bimilo kwa mtasala no fida mais transport ya kobima nini ata makolo ndo tablo makolo na age yanga vraiment age nini yango ozo komisengisa age nini hein ça faut que ngata mawati ça fait pour nous zo sanga bolo zo nini na kufa na tension to na sani okotika ka kimia te mama tika ko traumatiser musala una no kulamwe pa koni boye tika ko traumatiser papa moya makasi
mon boy papa tant avant à réfléchir avant de il y a des fois ni na ça la pour méthode ni na ça la pour pas on sait ça mais eux vont gagner la gagner est-ce que c'est normal nazo gagner non je veux pas façon zo vendre là on a si avec ko kanga et yo le ko moni nga façon na écouter là ndeni écoutez ndeni otuni siko ndenge ni mango zo gangela abimaka akendaka koluka musala tika ya wapi mama ogetika abima kende wapi safi tika kimia ko tika kimia mama tika unga la tiu mala laisse papa bonjour pas juste masa asa na libanda na zoka makele na bino tout sola la ambiance à famille papa mon dieu na musala de saka ngubo saka nanga auti de ngana bimba ngene ko musala e ko musala ngwapi ndenga mabeke pas de ça mais ko kuta ye ngalo to de fera bana wana e mo ata sakonda loso an ko la ndela ba maman pa et sa binti mama azoka msambo zela safi loba azoka msambo azoka isomba bilo na po ndeko zonga na zozonga na ko kuta ya jonia pa liboko na litama penema emiso ekita ndina bando conseiller na place ofandaka boye souci afese ko kanga yo ozomone malamu bimaka na tongo poko ndime ezalaka osokoli penzo lati yo wana obimi okei mpo nzambe alingaka moto asalaka impact ale ye pa accompagner yo abimi akei yo mwa mpe nzambe akosunga zwi mosala merci na sepele na mot employé nzambe akosunga yo sikofoza mwasa mabone mobala zela mama mobala yo alonge musala ndenge bien te alonge na ndenge bien te zala mwasa mabone likota na chambre sa mabolongo na se prier bazongisa mobalo na musala mama nazosala jeni nini mama yokanga jires bozala na vie de prier na ndako mobala na yo alonge musala ndenge ya bien te alonge na ndenge mwa mavwanga bozala prier kotindaka ye te akende koluka musala po musala wana eza ye akozonga musala siko lelo yo okopiko okopi koambeke so ake na nzela boye mutuka etuti ye osangi mobali na yo mama movie kwana kutu na mei komema mwasi moko azalaka na meminaki ye mwa koli na moko nena bukufa tala siko degré omosangwa ponga lobi na memaka bakoli osala yango na mama kolini ezaki basafu so ezaki mpe biloko na wana mei kotiako na mokoma osana vie joni tika biloko kosala mosala makasi mutako momema bakoma lobi ya bakoli te ya tanga za intellectuel na lobi ya biro d'après yo ozomona kaka mikuwa nange eza makasi ngana mikuwa nange eza lokola babebe ngasi nakoli sikona nomema saki ya basafu nanga nakufa na nzela likoni na lubula mwa nayebisaki bino keso bomoni bozali quelque chose tinda mwana ndako na kotinda nazosunga vie na ngai mama nde azokopousse papa azatina niveau papa nomemaka baseka basafu c'est pas normal akozwa avc na nzela akwei papa Oh. Bonjour. Bonjour. Bien ressuscité. Oui. Mais oza utala na porte na ngai yunani na ba veste ba kundila ka bato. O ba veste kopani o ngala ngala. Nizani. Non papa. Il ne se présente. Hein? Mais oza mtu papa non. Essaye na plaisir ni la moni papa nanga totolita mwana boy. Oh. Mais tout ce qui n'est pas eu tiens ba veste. Fils à papa. Fils à papa né. Moi Ligue des Champions, moi Dadi du Kambal. Mais moi je n'ai pas naïe Dadi du Kambal à terre, naïe Ligue des Champions on tenait naïe. Ah. C'est encore. Papa. Yo ya kia. Bon moi il papa te. Oh. Yeah. Na moni ya zakutala kana. Toi c'est qui monsieur? Oh, oui, bien. Oh, papa. Ça fait bien, ça, papa, tiens. Hein? Kasi, nani, mobile nyanga te. Kwa ulibaki ubaya. Buyu bandaka no wezi sa papa tiens moi. Mezela no piso.
na se posete kutupani na kuna sekisiki ngapele seki. Nabie. Omulu mwana nebisaka ona vie. Lingaka mingi kusambela. Mezaka na vekte bosolo. Nabela omungu papa. Anamio. Nakosio. Mame badi mame. Onji papa. Papa zate. Papa. Bukilo. Boli. Wanda. Pesa matiki petit. Pesa matiki. Papa. Papa mutavandi te papa. Non, t'es là, c'est respect. Respect. Papa, oh. Papa. On nous combat. Boli, bimeli wa. Non, on avait quand même course na tout ça là, na mon équipe non. Na kuta na tout ça. Ah. Ngai na j'ai informé na makambo nyonso. Mais ba yiba dinga téléphone. J'ai avec Ndio Kupol, avec Kisasa wa. Na Kisasa on peut pas azali na yibité. Oh, azam kusala ba mama nyenga bilo, na kutana bukilo. Alors, papa. Oh, bukilo yo mutu pia ngango bien na question. Ipaka ba ya nini? Bampepeka mabe. Papa, ngai lo na yaki mingi akona kusona. Na kama kunene Oh, petit, tu sais que sur la masura famille, ko kelite. Papa. Yena ina yaki liboso papa ta yomo. Hein? Yena ina yaki liboso. Non, tu peux expliquer non papa, papa. Pour expliquer les na zabo kilo na yo. Moi respect Yo, wana mon pesa na calme. Calme ni lo zala. Ça non, yimi ça non, o to lo baluka. Zala calme nani. Oui, na zabo kilo na yo, na yepo to solo na yo papa. Yo. Petit. Nga senelia enveloppe, ya mwana nini? Mais papa. Ça. Nga za ubate. Zala calme nani. Zala na calme. Ola na ndo ngote. Ngai lo na yebo yebisa yo. Mais oyebiye. Qui? Oh, il loko. Na yebite, nga na yebili. Moi je vois ça finalement mon aïe. C'est qui ce monsieur ici? Yo kana likamga na yeli. Ngai loko na zo sala te ba licencier nga na musala. Balongoli nga na musala yebili tina te. Mais na mitiki na mabuko nzambe. Comme nazo sala te papa. Moi c'est comme vous avez bali ninga lingi asala bo asala bo. Donc au moins musala pe na mukili, misala ezalaka nango. Même que porter biloko. Iza musala. Nazo nuka siko moi place mo boneti na kena ba maman mo ba mibisanga biloko. Na même na bango mo biloko na tina mutu, na ko tikela bango. Nani au même biloko yo? Oh tata. Ça lui passe. Mais papa, ils ont moussé les pommes, tu sais. Moni no konongo c'est ça la vie ça rabongo mo mbamba c'est ça. Te no konongo expliquer papa papa c'est na ko tuma comme c'est moni. Monsieur. Muno kulo bagami li sumu baga. Kaena tu. Passion na zala ngona miniti ya muto na yiba keza ku côté. Oyebi ya muté. Ah, je veux papa. Ngana za mona Ligue des Champions comme na mutu te même na diabo. Ngana na longo passe papa. Safi. Papa. Zula ngai alimeti ndao. Na kuchaka au ba ya exhibition yo. Zula ngai Papa pesa, papa lingo baba fanti partout. Yo so expliquer papa tu. M'expliquer que tu c'est que quand ça n'a pas papa à comprendre que oui ça pauvre expliquer papa tu na comprendre sikoyo. Safi. Papa. Kindumbo yo badi sikoyo. Iza ya côté nanga ou bien côté ya ba maman na vie. Papa ngana ntumbate. Ngana ntumbate. Moza moi c'est moza marié. Et puis ça oui là nga fungununu. Est-ce que yo yebi mubali ya Safi? Ouais. Papa pe ba vitesse ozala nango Mais il posé nga o loko. Ah bisinga o loko kaka tsiko bisinga noko za kanda na bomba na te. Nani noko nayo? Mubali ya Safi tata bana na ye. Oh. Ça. Zakani. Dis. Papa, yo toi c'est qui toi? Yo ça nani yo. Papa, yaka kotoyo. Ozana. Papa to beta. Ozana yo. Yo. Ozana ni. Zala wa. Baluka nanu. Papa, uye politika. Uye politika. Taba to sa suna mbongo te. Ya Johnny. Obo ba mutaba problème ngo zani. Ozana mutaba sa mbongo.
Donc, qui m'a sauté. Mon tellement de possibilités zate. Possibilités zate. Moi, c'est comment déconner. Oh! Nazo comprendre moi c'est à l'ingénierie. Hein? Oh. Moi si à comme déconner à quel mobile mon bosso ko talipé. Donc ça me fait très mal. Moi mon bal tout mal ko la na mbongo. Mais tu pas na rien. Qui m'a bon à vous sauter. Peut-être ma soeur on ça la madame. Na bien, moi c'est ko na na mbongo des fois ça ba bêtise ko mi bal. Yo kani ba moko. Akene ko pesa papa ni rapport. Azalaki kuna nga parce qu'on a les gars qui n'ont pas par hasard qu'on a reçu na papa. Na yo kuta ba fa na gata tipa ngo. Oh. Mais c'est grave ça. Ça le béni. Mais na ko fa attention. So na ba ile ko ko na VCPL. Moto na kufi na nga. Na kainga motema na tali bango na kena ngai. Mais ça me fait très mal les autres travailler nga. Ngoso na ina traverser ga makadam mba tout ngai. Chauffeur a finga maman na yo. Oh, ma chauffeur le bébé poli. Adel Boniko, Adel âge là. on me dit ça dans la prison, maman na yo. Ngapela tusi maman no mo. Ngam na tort. Ma évité ça finio de nana. Ni nos hommes. Na sana motema ile onezo sala nga pasi. Lipa même à 200 francs ni omoni para aussi ça lipa 200 francs. C'est une réaction et pas para moi c'est na réaction mes amis. Tango que au petit au petit ba réaction mes amis. Donc moi c'est que c'est la nation ba makambo belé. Oh. Alors bon, problème est ça. Il y a un trouvé bon. La commune comme mamoni, basu ba ya tamso ayena kiti na taxi, bisto na taxi, na ba koli na bango. Nga ba non, bon ka ba la tumsute, nga na zala incapable de me ba koli wa. So ba kiti na una ko na kiti la bango na nga. Yo comme porteur. Mais so na bombe na mutu. Mais oui, c'est porteur quoi. Bon ça. Ah, mon vieux maman. Moi wapi âge on est babasaki wana. Wapi âge. Na bunda na uka bon. Juste on a tiens moko na lipeka mais na moko le pole kata. Eh, c'est un problème pour ces gars. Oui. Et c'est bon, ils ont fait ça passe mais ils sont c'est ça. Ngamona mi tout na na déposer ngo papier moi muke na bi. Na ko kufa na ngapa mali gona mo mbongo. Et bien je dis bon. Et puis si passe et c'est ici. Alors moi c'est à commettre maman erreur. Si les parents n'ont pas libéré petit vieux c'est quoi? Non, ça l'a craqué. Si les parents n'ont pas libéré petit ça dit on a vieux. Les choses qui arrivent. Oh. Non, mauvais. Non. Oh. C'est pas moi si. Basi belé so akena kena yo so no mususu. Hein mon vieux. Mais c'est pas un problème. Hein? Bon, ça va, ça la calme. Kasi na yo ki kasi ke journali tikela ngata na komona ye devant parents na ye na osora na ye. Hein que journal. Mais combien d'années sous moi les choses qui arrivent. Donc on s'en musala, moi je n'ai pas profité. On a profité la faiblesse. Hein? Et soit calme na mona ye na osora na ye. Maman. Yeah, mazoea tu. Façon de les langues façon de les quelque chose bonjour. Bon, bien. Tout bien. C'est vrai pour nous. Oh, mais là. T'es là, où mais t'es bébé, j'arrive. On peut s'en adresse pour un on peut s'en adresse pour un nid à awa. Vous savez que c'est que vous pouvez vous dire ah, taille au monde. C'est ça.
Non, obi makamusu sala. Na pesa ki adresse kuna yati, para papa na bino na pesa ki adresse. Ngapi na zaki sur. Obi ba pimbo ngana soki. Yaka na. Vous allez aboutir. Moni, hier c'est des communes fatiguées, un petit peu fatigué. Alors ça va courage j'étais. Ngam na pesa bile, ngam na sala yo kozala. Ngana mo la Ligue des Champions. Moi gagner le Kambal. Boni yo sala soni mo. Okuta kala mutu mo ba un petit peu fatigué. Après ça bimisela nga pimbo ndo peta kala mito papa na bino. Quelle humiliation. Yo se plaît qui non. C'est bien là ni chérie, là c'est bien là on te sala inga si makara. Na zaki surpris ya komona ya bimé biso bongo donc limbisa. Jusqu'au nalobi ata limbisio. Tokena otikanga awa boto tonga mufeka. Na yiki na eleke lo mo mukina bongisa ke meto ko tikanga ya. Na kande. Non peso awate. Tokena ko peso kumna. C'est maman et puis sa papa. Maman chérie. Cela veut dire que maman a un souci. Oui, parce que maman Christelle Mouma, le cœur de papa Mbouka ne peut pas l'expliquer comment on veut que nous Tantine. Papa m'a cassé un peu. Oui, Alexia qui a vendu la carte, papa m'a cassé mais ma colline à point. Papa m'a cassé ça là. On va papa mon papa na biso. Et si dans le temps on va papa mon papa na biso. Azande ni papa. Ya lo papa m'a cassé. Papa m'a cassé à wazala kati ma chérie. Adona papa Johnny Nzaka. Papa moi ça non ndenge ni explique ça ndenge. Tema ala ta chapeau chapeau mo ala ta boye na mona ka ni ka. Ah, tu zaka na papa moko papa Johnny Nzaka. Papa wa boti biso. Et c'est lui. Mais c'est ce qui a vendu la kawa. Mais habite bête au bossani hein. Maman OK, c'est bon, merci merci. Papa m'a cassé awa oyo zolo bana azalaka awa te. OK, merci parce que yo Alexia biso awa. Yango mona ina yawo. Papa, nazuya. Qui est? Oh, papa. Ça ça koya. Oh, ça c'est tout ça c'est papa. Merci. Uzumu na tenga. Mama kazi. Ido ya ngone tsekya. Opita uyo dina ndako ile kabusinga vraiment. Mama kazi c'est parce que nana uno waisi ko sala msalana. Comment ça numéro ngombe nga téléphone. Nana crédit papa yo la tsekya. Téléphone. No bana mo sikila. Non va ili koma papa kasi. Bidu ya moyo. Tika. Tika mafuta ya petrol. Mafuta ya mafuta bila. On est outil mboka Mama, qu'est-ce que tu fais? Il faut faire. Afiba. Mama, qu'est-ce que tu fais? Le nom du bata famille. On me mata l'autre. Papa. Oh, papa. Papa ni ngobo. Oh, c'est là maman. C'est là. Oh, papa. Oh, papa. Papa. Oh, maman, yo na moto mono na mono kuno ye. Oyo ko luka papa na ngako. Ogo me mise ba biloko bende. Hein? C'est là na. Papa. Papa c'est moi non. Papa. Papa. Ni le ngobo. Oh, ça non. Papa, dis-moi. Oh. Qu'est-ce qui se passe? Maman, yonga na moni oye kuna na nda. Oye luka papa. Oye luka papa makasi. Sikoyo. Mais on a été pour la nini tête ko oye ko sa papa na biso mais c'est le kilo. Maman. Chasse tout tala non. Nini bonini? Hein? Na kuti papa ba memisi bido mafuto ya munene pas moi. Mais yo usukuna lopango te. Kasi alors mais l'autre yo. Nda oye ko bengela nga mobali poko isaye. Maman, amemela biso biloko yango moni yaki oluka ifo memela nga biloko. Mais il faut expliquer biso ce ko yo bengi et pour le beno côté tant tout na pas au cœur qui nous hein?
Simba na papa kuna Simba ena. Il faut pas bisanga est-ce que musala mona zoloba ya boye. Nyoso mama eza yo. Ezanga nini? Ozo condamner nga siko. Bon, non, condamné parce que yo nous Pour tellement on a acheté otinda muto memelo eloko. Futa nani? Na ko kango tena kingo siko futa nani? Mais papa, yo be follow boy ya, yo be follow boy bidon kilo bona âge na yo même na boya na boya lingite. Ona même kaka. Mais ozobimana lokola moyibi bazotuna. Et puis dans tout na yo papa qui est posé alors bon personne va code na moi so yo yo ngo se papa biso. Hein maman. Nous on a maman. Na nukaka mbongo, na tena mbongo te Ya Johnny ko condamner nga nanu boye telema mama salini. Telema nanu. Pour otala nanu ah jouer zangambu ezangambu. Ba chapeau, on va pas yo ba chapeau ba mais ma chapeau ngala yebi ngo te. Papa. Mais you be follow boy ya, follow boy mama. Eza mbasu ko sala ba logo. So so akufaki. Ye mama zo ligana lukile mbongo na boya. Ya boyete ya Johnny ya boyete to songa nonda. Ma ba chapeau ngo pe Maman na chiffre wa mbata. So akufaki ngo ngo Boniko. Zambela nzambe na muki bien mama. Zambela nzambe. Ya Travinzo mambo na kimpisi. Maison DM Production. Des fêtes meubles. Elengi ya ghetto. Amasengi numéro 193. Ok. Mama, ilira ikejira ngiliba. Mama, matanga mahika matama koko. Ani mama kineni ilira ikejira kimaya. Mama Akuna mama sani togwe. Mama teri logo ni teri muri na tolokele. Aya menengi bwana selo. Yekeli mama ilira ikejira limatama. Mama matama mahika matama koko. Mama matama wa mona patika tuya kande mama.